Mwaki, de limbu kisonga gatisi, lendo, ngazi, tia, menga, yebulungu. Ungeti kusalanga, ingolo za kungene mkungeti bokilanga. Imukulika samuna kala wa sisi kuko. Ungeti kusalanga, ya kala wa kemba, wayela, wakula mabanza. Ye kuwa mamunwani na Kongo. Mumpasi zilenda kutukumba. Inga ungeti natanga sinsu ya kuya ya zinga. Ya kala kwa sisi. Ndio na fweli berenti na onga. Wosonko sieko batini na nga sokomu. Mukumba mfume tone mwanda Kongo tulongelego. Bandeko balandi bomesana kolanda biso tango nyonso na scène na YouTube BBL bana balongo esika bozwami lelo tolingi tosolola na Papa Lando lisolo ya makambo etali bana balongo po tokete bazali déjà prêt ya kofongola mateya ya bana balongo pona koteya mokili mobimba yango toye pona tosolola na Papa Lando toyeba nanu ndenge nini bana balongo yango bazali makanisi na eza ndenge nini pona kosala mokanda to livre pona koteya mokili mobimba yambo tokota na mwa mituna tozali na yango esengeli topesa mbote na bandeko oyo ya biso ya KBM bana balongo bandeko na biso mbote Papa Lando matondo mingi papa journaliste pour la préparation ya deuxième indépendance na mystique africaine liboso mutu adoba azwa likambo kote ya peko yanola likambo liboso baninga ato amela kisa pona a yebana azali nani ngai komo na ngai ne landu miezi mia Kongo mama nangaza na clan Kinkanga Nzinga tata nangaza na clan Kikumba Mpanzu tata nangaza mamkoko nangaza na clan Kikwimba Ntsako pona ko honore bango liboso ya kopesa mbote na pesi bango bilei oyo tozaka na bango tango nyonso liboso asala ko esengeli kosala koko Kikwimba zala na biso ilongo na masano zana mwana mkola lelo po to fungola mateya ya bana balongo les mystiques africaines samba yango na pesi pota mtozo samba makamioso ezala na pete nyonso tuba o nyonso bana balongo bazaba na 4 points ya mokili baye bakolamuka kazu yango topesi na koko nanga Kinkumba kulupanzu po mayele ya tata Nzambe ezala kati na biso pona ko zwa o ezali na kati ya mystique Congo mystique africaine pona kokende na deuxième indépendance changement de l'axe samba yango na pesi pona bazala na biso na kosamba na biso na makambo nyonso to bazala na biso elongo tino toko bengisa mystique Congo ngai moko naza kolo Nzinga na pesi kazu pona ba famille na ngato za elongo ba mapasa nyonso tu o tozali na basiti bana balongo na couleur na biso ya rouge et uta na planète Mars na ya yangonda et rayonner bisika nyonso tozali pona epesa bosomi na poso moyindo na yango na pesi mbote mingi na bandeko oyo balandaka biso oyo bazakati na biso mama Nzuzi na molongani na ye papa Ntsukula mama Mbombo na molongani na ye papa Bandoki mama Mpuka mama Dusalusu na bango nyonso balandaka biso na ndeko na biso ndoi na biso Papa Lando na France topesi bango nyonso mbote tuliki tofongola site ya bana balongo pona kopesa mateya ya bana balongo topesi pe bana balongo bazaka na biso elongo awa BBL yenge keno yenge mutasuke amase yenge
mingi bandeko osili kolanda ndenge papa Landu asili ko se présenter. Papa Landu ndala mingi okolobelaka bana balongo les enfants saints Timba Nzuzi okoloba ite bango bazali puissance bazali bana na nguya kasi tolingi toyeba ete lolenge nini penza esengeli toyeba nguya to puissance ya bana balongo. Matondo mingi papa journaliste liboso tozokota na masano na biso tokoki kofanda. Matondo mingi balobaka oyo azalaka na mai mbisi azalaka na mai ayebaka secret ya mai nyama azalaka na zamba ayebaka secret ya zamba mwana longo enfant saint oyo ayuta na basite ayebaka secret ya les enfants saints na basite na yango tolobeli mitango ebele site na biso BBL bana balongo bato bayebaka bana balongo bazoko adere bazoko landa tosalaki nde ouverture po bato bayebake bana balongo bazalaka na mokili mosala na bango ezali nini po tolingi tokota na baenseignement na bango tosengi na baoyo nyonso balandaka biso bazala attentif mpona kolanda mateya ya bana balongo. Ne ratez pas le débit po bamystike na biso oyo ebuka yango nde tolingi tolamusa ndenge nazwaki ndakisa na 2014 na vundumu na culture négro-africaine pour les enfants saints po baya kokosa biso ke Saint-Martin, Saint-Joseph, Sainte-Hélène, Saint-Gérard, Saint-Adolphe nyonso wana bakangaki biso nde miso me oyo biso bayindo bakongo ezalaka naturel saint ezate ke mutu ayeko yekola ki sainteté na mokili me sainteté ya mutu eutaka nde epai ya tata nzambe tolanda mate ya ndenge yango ezali mpona mutu na mutu amiyeba aza nani bamosusu baza bana balongo bamiyebi te baza bana balongo ositu bakombo bapesi Timba Nzuzi Landu Lukombo Tsukula Katumi Nzinga Manseka Miezi Kongolo Tiala Kenge ainsi de suite bamiyebi te. Na yango soki tokei mosika kuna toke na bandu babenga bango mbona mpya soki toleki na baluba tokomona bango bazobenga bango mbui na kambo soki tozongi na bangala bazobenga bango makoso na buketu soki tokei na batetela bazobenga bango omba na shako. Matondo mingi na tomeko la musa mutu na mutu ayeba komiyeba pona mateya nde kuna mutu nyonso koyebela ki oh ndoki ngana za Nzinga ndoki ngana zali Tiala ngana zali Kenge ndoki a partir ya mateya utako koti na mateya kuna nde tokoyebela makambo nini ezali kati na mutu tomiyebite pona nini koyeba étranger sans que tomiyeba na biso moko bani ko betila puissance ya ba étranger maboko bazoko inventer pona totika koyeba oya biso te yango tango ekoki longi ya Congo oyo Fumu Kimbangu akofikaki na Batasanda asili kote ya kozongisa bayindo na culture na bango sima nango biso toyeponda ya kolongola oyo longi ya Congo ateite mais biso yeko bakisa ya bana balongo la puissance les mystiques nguya ya bana balongo bomo ki oyo soko zangi nguya ozali motu pa bakesa ti tia. Merci papa Landu tosili koyoka kasi mutuna biso mibale tokotuna boye tobengi bango les enfants saints tolenge uchi koloba awa tokomona ka bande koloso catholique ba kobenga ka pe basala ba saint na bango mais oya bango ya mboka kuma ba saint esengeli ete basali na mukili soki bakufi ba benga mi basanta ba ba saint mais oya bana balongo tozali kolobela oyo yo zali kolobela lelo ba ezali ya kobotama différence nini ezali na ba saint oyo kufi na oya botami kobotama ezali kaka lolenge moko to différence ezali na kati. Matondo mingi papa journaliste na kanisi pona koyanola bien na un savant oya inventé moteur na un mécanicien oya ayekoli ndenge ya kosala moteur bazali différent. Pour savant ezali makanisi molimo ezosala kati na ye po a inventé eloko mais mécanicien azali mutu moko ayekoli eloko po abima mécanicien. Réparateur donc mécanicien azali réparateur
moto inventé azali savant tout comme soki totali bassin oyo catholique asili ko prononcer abotami ba prendre ye akoli batalisi akufi bomba kobenga ye Saint Martin, Saint Joseph, Saint Antoine, Sainte Thérèse, Saint. Mais oya biso na tango mutu azobima na libuma mama ba topesi déjà kombo ya un saint katina bassin oya uti na tatela longo tata mosantu kombo na ye ebimi ke azali saint. Mais lokola ba kangaki biso miso na materia oya bango sainteté na biso ebima ereyo na kasusu te ekundama puissance wana ezate tozote la être puissant mais siko puissance ya biso bayindo tokunda yango na nzela ya bana balongo les enfants saints autres dans la kati na biso ba mystique o bazalaki nabo puissance o bazalaki nabo esala kasusu yango esengeli batu baleka na mateya balanda mateya tosala ba contradiction pour ba débat pour ba débat ezali mutu oyo ya yebite akoyeba po azali ko kola te na spiritualité akokola poto yeba tozokende wa. Donc différence entre saint yaba catholique na saint yaba africain ezali saint ezali différent bango ba saint na bango ba benga bango ba savant abayi ko camoufler biso ba saint na bango ba yekoli mais biso ba saint na biso ezali pe naturel ba savant o ba yana ba mystique na bango ba puissance na bango de bango to lindo kundula siko baza na mateya kati na mateya nde mutu nde amiye baka pe force na ye ezongaka matondo. Merci mingi papa Lando. Tozali kokoba na mituna tokomona lelo tozali kolobelete tolingi tolamusa puissance ya bana balongo des enfants saints kasi uta kala bato bazali konyoka bazali komona pasi bas enfants saints wana bazalaki est-ce que tango wana bazalaki puissant to bazalaki puissante ou bien ezali na différence ya les enfants saints oya kala na oya lelo matondo mingi na mutuna pour la deuxième indépendance les enfants saints otozolobela euta depuis ebandeli mais soki bazalaki ya kolala soki puissance na bango ezala kozala te soki les savants noirs américains oyo bainventa bauta na bana balongo mundele ntango aya alobi ke banzela wana bolanga te bana balongo bokembelaka bango te bokokaka bango na mabele. Donc ezali basavant oyo ebotama kati na bato bazalaki ya kolala siko tozokota nde na enseignement mpo bamilamusa ndenge bayelaki biso enseignement étranger christianisme bouddhisme mahomiste ainsi de suite mpona kochange biso mentalité mais sikoyo mentalité oyo elongwa kati na biso bachange biso ya bapaya tozolongola sikoyo ya bapaya ndenge elongi ya kongo aye asi koteya mutu nyonso oyo alongwe na mentalité ya bapaya bakola na molimo sikoyo tozochange sikoyo na nzela ya mateya tozongela sikoyo critique ya biso sainteté na biso ezonga yango tolobi bazalaka ebunga tosali ta molai mpona na bobungi mais toza na elaka depuis na Égypte peuple Congo alongwa na Égypte aya na terre promise na Congo dia totela tokoti na religion étrangère mutu liboso abandaka bitumba mpona kobumbisa bamindele mpona koprotéger bayindo na première génération ezalaki première génération yaya vita kimpa na yaya mafuta babundisa esclavagisme boumbu tolongwe na première génération tokoti na deuxième génération ezali génération oyo bato batelemaki na Congo na totila ne mbianda ngunga ne kodipwanga deuxième génération kaka esimbaki te mpona nini ezalaki tana na bango l'heure de poisson avant tokota na l'heure de verso fumuki mbango aye butambumba aye na balandi na bango babundisi boumbu bamoni ke ntango na biso na ekoki te balobi mpo tolakisa puissance oyo ya biso bokozwa bonsomi ya liboso me bokobénéficie nango na eloko moko te alors tokoprépare instructeur divin
oya yako la musabayindo po moyindo akola na esprit. Asali 35 ans depuis 86 jusqu'à ce jour. Na enseignement na ye ba oyo bandimeli ye ba o balamuki na kati ya mateya na ye ebombama mateya ya bana balongo, les enfants saints, les enfants puissants, les enfants mystiques, les mystiques Congo, les mystiques africains. De tozokota malembe na l'ère de verso. Ba ndeko ebele bakanisa ki l'ère de verso na tangu tokomi déjà dans l'an 1 bien 2001 tokota na l'ère de verso. Te mwana tangu abotami akomi amiye bakate. Abandi kovanda, konguluma, kotelema, kotambula, mentalité zoli kokola. Na yango, turuti na transition, instructeur divin oyo fumukemba kwa profetizaki, ayaki na 1986. Et tandis que, tangu fumukemba basalaki, mabegaki bango na groupe ya Kingunza. Bayako kuta na groupe folklorique Kingunza, obazako beta instrument ya ba euta na zete babengi Kinguzi. Tangu bapandaki Seigneur Bamba, Kingunza carrière na yesilaki. Tangu carrière yesilaki, na 1986, instructeur divin abandi mateya na yo. Mateya continue titi yo komi na 2021 car na de centenaire ya Bangunza de changer sikoyo verso des poissons au verso. L'équipe transition wana nyonso ya 21 ans. Dès que tu na 2021 Kingunze bali mafungima kwa troisième génération pendant 1921 ti 2021 centenaire ya Bangunza bakangi bisaka bazokende. Sikoyo ki nzina Congo babundeli ya deuxième indépendance babandi na 1986 ti na 1921 ponako 2021 ponako la Moussa sikotam zokota na 2022 centenaire esili enseignement ya instructeur divin et kota na mitema batu na mitu ya batu sikoto zokota sikone enseignement ya mystique ya chaque peuple d'Afrique. On va béni les enfants saints, les enfants mystérieux, les enfants mystiques. Donc, Nayango, Basalaki, Yakolala, Siko Balamusi, Deng Balowek to Lamusa Bayindo, Natamba Siliko Lamusa, Siko Tobadiko injecté Bango, Bayi puissance et Utakawapi, Tosa la Gandenini, Deng Photo Salapoto, utiliser puissance, Bako Badena Kolana Siko, enseignement ya Bana Balongo Ndege et Bandi, to pesa inda accéder motunyo sasa la prêt pour na kolanda oya ko tia tembe pe apesi te atie tembe pour na kosala débat to kolisa na bako ba kolanda bayeba kite bayebi o baza ko kola te ba ko kola de yango tuza sala ouverture ya enseignement ya les enfants saints na fin ya mandat ya centenaire ya Bangunza, 3e génération, tu connais la 4e génération. Oh, la Bible nous dit que génération est la 4e génération. Matthieu de l'île. Merci mingi papa Lando, motula msusu ezali boye. Nayoki eto lobi tozali kozela être puissant. Être puissant pe akomuta kaka na kati ya génération na kati ya liste ya bana balongo. Ndenge otangi nsimba ti na se na kati na bangwana nde être puissant akobima kaka na kati wana. Matondo mingi papa journaliste nakanisi mokonzi ya mai azalaka na zamba te bisi azalaka toujours na mai ngando aza mokonzi ya mai bien baleine ou bien ainsi de suite hippopotame avivaka na mobilité mais avivaka na mai lion léopard mokonzi ya zamba bavivaka na mai te mais bavivaka na zamba endenge moko pe être puissant, asaye mokote. Dege, instructeur divin, asile kolobake, kwa tulendo, être puissant, akoki koya, akote na libu mama, abotami, ndeba begaka, les enfants saints. Tamba za déjà na kombo ya saint asuka, ya kombo ya puissance, kombo ya mystique, donc, tamba yaki na yango banda kobota mana bango.
tokolekisa ngo na mateya mpona mutu se comprendre ayeba. Donc soki tozosala préparation ezali nde soki tolingi topesa mokonzi ya mai tokoluka oyo aza puissant na mai. Soki tolingi toluka mokonzi ya zamba tokoluka nyama oyo eza puissant na zamba. Soki tolingi totia mokonzi ya mboka tokoluka mutu oyo aza puissant na mboka. Soki tolingi totia être puissant roi divin mpapulendo tokolukela ye kaka na groupe ya bana balongo na kanisa tokota na baenseignement moko na moko akomi yeba nango instructeur divin mpo azwa kombo ya puissance abotaki nano bamapasa longi ya Congo ne mwanda nsemi aza lipasa te me ntango bacharge ye esengeli ye mpe akota na groupe ya bana balongo ya bamapasa ba être puissant yango abota bamapasa bapesi ye kombo tata da longo tambudi. Donc mutu nyonso oyo akobota bamapasa ye mpe akoti na liye ya ba être puissant. Donc patulendo être puissant akowuta na carrière ya mosala oyo ayaki nango puissance matondo mingi. Matondo mingi papa lando mpona bosukisi motuna na biso ya suka ezali boye. Mokonoso tokaki olobaki ete koya ya être puissant esengeli ba événement fo esalama bilembo fo emonana. Mais kasi tozali komona mokili ezali ya koningana makasi. Toyoki lisusu teke à Belgique kuna donc coronavirus ebandi su contacter makasi donc bakangi kutu donc mobulu. Alors lisusu na Kisasa toyoki bakomande su bakashene. Pardon donc moyete. Yamana kaka ezali bilembo to ba événement être puissant ezali koya na yango to boni. Matondo mingi papa journaliste koya ya puissance ya Fumo Kimbangu bambuta mbumba oba benga bakibangunza ezalaki nano na 1918 Tata Nzambe liboso atinda molimo ya matane na ludi eya kolata nzoto ya motu pona ko protéger peuple en détresse na colonisation dès que ça comme mindele basa ko bete biso fimbo ko kanga biso ba kadena monoko ko tumba biso ba na bamboka ko tumba bamboka ezalaki elembo liboso esalamaki na 1918 sangwe bandai ko panzana ke Tata Nzambe abongani kwa tinda biso mobikisi liboso tinda mobikisi atinda kinano maladi babenga ki grippe espagnole na grippe espagnole wana na 1918 ba oba vivaki na tango wana balata bakashine ndiki zolata bo bakanga ba frontière ndiki zokangela bo basala o basala ndenga tozosalela bo yango bangonza balobaki mateka kala simakala mana mateka kala simakale papa Nzambe Tata Nzambe a chanté la formule ya misala na yeke. Toyebi bien que moi si liboso abota alekaka na misomo na pasi ya kobota. Mbula avant ebeta yindi sakanano ebeta kabakake. Lobiko soki elinge ya eza na bilembo nango eleka o ezali yango peka ke koya. Donc bilembo nyonso otozomona ezali nzela ya changement de l'axe na ndenge tozokota na 4e génération l'ère de verso ekoleka pamba te po Fumo Kimbangu alobaki bien que likolo na se ekoki koleka mais ba promesse on apesi mi moyen leka na bilembo wana de biso toyeba ko bibongama na lobaka yango bien oyo aboyi kondima kiliti Tata Nzambe apesa kati na ye tokozwa ye tozongisa na kiliti oyo ya lingi neti ba christianisme pas que na Israël ba bouddhisme so ba kende na Inde ba musulman faut ba kende na Arab ba Congo ba besoin de culture Congo neti kotika na awa tozolo ba neti ko sakana neti jeu mais quand même qui va jouer ta partie matondo mingi bandeko bosili kolanda biso bisika bozali epai no epai na asiri boyoki masolo tukuti kosola na papa landu ezali masolo pene ya kitoko mingi pona kozela ete mateya ya bana balongo kasi tozali komona ete libundeli pena ezali te
filmage ezali kosalama awa ezali na telefone tozali na bazali na baimprimati te mpona koimprime balivre wana donc bamateriel eza te yango bayebi te ete soki babandi sikoyo mateya yango bokobanda kozwa yango mpena rapidement ndenge nini esengeli ete bosunga bango na moyen materiel mpo te bakontinue sikoyo kokota sikoyo na mozindo ya mateya ya bana balongo mpona kofongola koyeba nsimba azali nani nzuza azali nani nsimba azali nani mpona kokota mpe na batambudi mpo koyeba mpe bapuissance ya basite ndenge wana bakotalisa biso na mokili mpo te tosila kofungama mpona koyeba puissance oyo bana balongo bazali na yango yambo na kosilisa maloba fo ezonga epai ya Papa Landu apesa biso liloba ya suka mpe na nimero na ye ya telefone. Papa Landu pesa biso liloba ya suka na nimero ya telefone. Matondo mingi tokotelema Chajabu dina kwa kukongo mungi za kwa tulendo Iya tunalema chaîne YouTube BBL bana balongo eloko ya mutuya batu bakipaka yango te ezalaka mpe na basoutien te mais bavisionnaire bayebaka déjà ezali te ozosenga mais ntango yo oza inspiré omoni ke te nga mpe naza na posa nalanda mateya ya bana balongo oyo elingi ebanda na l'ère de verso après centenaire ekozala mpe malamu tosungana po bonsomi ezaka ya baoyo bazoko inspiré bazoko zwango na molimo te mais baoyo bazozwango na molimo ndenge tozozulango na molimo ndenge mpe tokotindela bino yango ndenge mpe ekochange bino bamentalité ndenge mpe ekorenforce bino force ndenge mpe tokodomine mundele avant mundele aya na Afrique aya kokuta mbutu muyindo azalaki civilisé la l'ère âge de métaux ère ya taureau tozalaki koinvente bapiramide oyo esalama na Egypte mundele aya kokamwa yango ntango alandaki biso na mbanza Kongo na totila aya kokuta biso tozosala bibende mais akanga basava nyonso wana bana balongo baêtre puissant nani esengeli siko tozongisa yango tobungaki inspiration ezali nasengi mutu nyonso azala na bokebi mpona kolanda enseignement BBL bana balongo na yango na enseignement na biso mpona kozwa biso tozana na numero ya secrétariat ezali 080 plus 220 plus 243 84 76 844 plus 243 84 76 41 844 matondo mingi mpona kosukisa tobandaki na losambo tozosukisa mpe na losambo tokondele tutili atombe Tata Nzambe ya mpungu tulendone mwanda Kongo sindiketu eba kulubangwela Kongo katulendo nkakuzazo mutila zetu yesi la jovo mamo mapasi makitupala ya kipa petu mamo maswama mazaya na kwa petu mamo matwalemba nefanga kavanga mona yaki simbeno sesa kalongo vemu muneno mpesa zasuka mbetu kidivo mamo mapiuki makatuka mbetu Zuluda Kongo ya lesmamu kebwane Kongo kalungalo bila maboyo mebi kuluna tiata simbia mvitamu zuluda tseto mumila ya tseto ye mtoto na mina Kongo ye bika tia twayoka bilwa zuluda mitatu mieto miena mumatuti mumilangu mtoto kuntia mtoto munzoza luyalu ye mufulu ya bio ye bika simbia mvitamu batata makumulendo biza ya salasana ebeto ye kutunata kundumuno mumvita zetu zazo bika bisinza byabyo kakala byabyo ye kapu zazo zavuzwa muntila zetu ye tuba kubeka datia munkumba mfumo etone mwanda Kongo tulombeleko ingeta libonso bobo tutikele bino mbote mingi napesa au revoir na ba ancêtre nsaku mpanzo nzinga
Kabila temba, kabila nzute, Babole baba na betu balongo bene. bana betu